Maria Tumba a gagné. Ndenge TikTok. N'Europe ezokangama. N'États-Unis ezokangama. Na Canada ezokangama. Na reste ya monde. Asie, Afrique, Amérique latine ezokangama te. Alors, Maria Tumba, vraiment à réussir les choses. Donc, ndenge la baronne a présenté comme numéro 1 na TikTok, alors, une fois encore, Maria Tumba, numéro 1. Mais bon, pour l'andanga, na détail yango na malembe. Pena tanga ba kombo. Ya bateau bazan Europe, États-Unis. Hello mes belles mamans, hello ma maman, j'espère que vous allez bien. Voilà, juste un petit rappel hein, pour ma robe. Moi ma robe cinglée, na ma robe beaucoup ma peka. Couleur est répétée 2 fois. Mon des abos. Et ça passe pour mon a net boy 3 couleurs, même motif, même tissu, même motif. Et il y a 4 couleurs, comment. Mon des abos. Nyonso au arrivage, ma couleur a sikeye. Na nyonso au jamais on a couleur ma 2 fois. Couleur est d'accord, comment. Donc hâtez-vous au ici déjà au petit barobe non habilité sur 24 au pony couleur aux amours pour ça au zombie. Soit comment la WhatsApp na numéro 080 89 39 284. Blissi à 24 vous appelez au bon maté. Et là juste sur 24 croisement Itaga. So comme quand na Itaga au Tuni salon Blissi da Moutinho Sayebi au Laxo sur 24. Référence station A. Babanda kosala matanga. Poto kosala la bango matanga. Ndenge balongwe na TikTok. Ndenge bazongi bakimpwaka. Bote ba papa ba mama bandeko. Bote barando na barandonette. Bote batoyo balinga karando na ba oyo balingaka rando te. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote bana mike na ba bébé. Bote ba Sainte Anoirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Karine Mokonzi la baronne alakisa biso yabe Benita abengai moto na succès. Tango pe totali yabe Benita. En tout cas, aza penza moto na succès. Azali idole ya bato ebele. Voix na ye epanzanaka partout. Alors, Karine Mokonzi aza toujours na yabe. A présenté biso Maria Tumba. Alobi yo oza lokola ngai na YouTube. Wana deja ezali tokobengango nini révélation ok ou bien wana ya prophétie te ezali révélation. Alors Karine Mokonzi a continué alobi Maria Tumba apie ba conseil ayebisie obando kende kaka bien ekozala bien yo moko komona wana siko prophétie. Alors
ata n'explike bino te prophétie la baronne alobaki na makambo aloba na yabe na makambo alobi na Maria Tumba nyonso ekokana kolongola te kobatisa te lelo oyo Maria Tumba oyoki bien d'Europe, les États-Unis, TikTok ezokangama bokanisa te kokangama kaka na bato baka na babiro non partout po ntango bakangi na babiro elakisi bakangi ya biso po biso ba TikTok na biso na chaque pays toali eli contrôlé na babiro siko babiro wana ekokangama donc biso mpe ekokangama d'avance fongola TikTok na yo sikoyo kaka ndenge ozokanga okomona ekobanda na message moko message wana ekobanda kokanisa te video moko ya publicité non eza message mpo na yo mutu nyonso azolanda ngai kanga TikTok na yo fongola yango première eloko ekobimela yo ezala video ezala d'écriture eza mpo na yo tanga yango bien yoka bien okoyeba deja alors Maria Tumba TikTok na ye efutake nini TikTok ya Maria Tumba efutaka ye à partir bato baza na Kinshasa bazotale mingi bato baza na Dubai bazotale mingi bato ya poto azali na bénéfice te kaka nde succès boyebake toyebake Maria Tumba moko azalaka kasi po Maria Tumba azala na succès makasi akotisa mbongo na TikTok ezokipe Europe te ezokipe États-Unis te ezokipe kaka Asie na Afrique po Maria Tumba ye atekaka na biloko ne sur place na kini bakliya na ye balandaki na TikTok Maria Tumba bapromotion asalaka mpo na bato mosusu eza kaka na kati ya kini to na Dubai alors bato batalaka ye bakende sombaka mpe biloko kuna kaka na moma ye azosala publicité soki abwaki video kaka soki video elongwe bato bakomobeta tour batala biloko oyo Maria Tumba lobi eye to ezali bakende deja kosomba Maria Tumba bakontrat mosusu azosigné eza kaka na kini alors TikTok na kati Afrique ekokontinue na Asie ekokontinue na Amérique latine ekokontinue alors Maria Tumba bafaire na ye business sur TikTok bavente bapublicité bachat ekofonctionne alors baoyo baza na États-Unis na Canada neti Mervyn akofinga lisusu Maria Tumba wapi fakene na nini na YouTube na YouTube bafingaka me lokola asaleli kombo na TikTok aza mwana muke na YouTube okokopupula ndengi tu batali yo te kaka yo moko tali yango ata mokolo mosusu batala yo 15 000
ozo reskepe osali 1 mois nano beti sans vieux te na mokolo lelo soki tembe bokene na page YouTube ya Yvette Kalombo botala ba video asala ya suka nango soki ekokisa 1000 bokomona mosusu ekokisa 200 te mayambi mutu munene alati pe costume basali pe mission bien mekokisi 200 te tina mokolo lelo po bomona eza black te YouTube de plus en plus ezokoma dire awa pe TikTok ekangami ezokangama YouTube akovimba na lisusu na kanisa pasi ekozalawa ya kosakana te Melvin ndenga aza wana eloko akokosala kaka akomosala mpa na ngai na badotya ba video na ye awa wana nde akokokende alors mpo na Maria Tumba ye moko apesi message na bato ba na Europe me nayebi te soki apesi yango na nani bon bato baza na Europe toza na ba Yabe toza na ba Karine Pandora toza na ba oyo ya Suisse kombo nani akombo ekili moke me nayebi ye ndeko na biso ya Suisse ye mpe aka na succès boyebi ye bien baza na couple na mobali na ye mwasi azanga mbanda aza mpe camarade ya Chantal Libola donc na Europe bato bali ebele bakombo oyoyo emataka ekitaka na kati ya TikTok neti Karine Pandora mikolo na kati Europe amati makasi amati na ndenge kosakana te maman de métis bouclé cheveux bouclés awa TikTok ezokangama sikoyo eloko nini ekosala bango barenie na kanisa ba Facebook na bango soki chance ezali bakokosala même impact o basalaka na TikTok mais na Facebook Maria Tumba nde kuna TikTok en tout cas kokende bien biso awa na poto Maria Tumba tobandomona ye na Facebook ndenge ngai namona Maria Tumba mbala liboso mbala mibale mbala misatu kaka na Facebook nga Maria Tumba na yebela ye kaka na Facebook ye na ndeko mosusu ya mwasi na kota komona pe mikolo yo na banda kokanisa azali ya Congo Brazzaville mais na ba video na tali sikoyo on dirait azakaka ya Congo Zaïre mais alobaka lingala na tomoko ya Congolais Brazzaville je crois que azamutu moko lingala a forcé nango na kimokolo et alifo ezala abota mawa lingala ayebite mais vraiment aza penza na caractère na comportement tango alobaka e intéressant nga na landa ye aza na makambo différent ke bato ebele na uta komona kala te na TikTok lisusu alors Maria Tumba na kati ya kini aza ye moko te Jenima Kokonzoni azali Jenima Kokonzoni auta kokufela mama alors ti sikoyo nano azongi te azosala pe eloko moko te pamba te Jenima Kokonzoni asalaka ye moko te
à travers une équipe na ba propre ndekone ya famille siko awa kufeli mama en tout cas yango nde ekozwa bango bata ndenge ezwi sikoyo mpo bazonga eza te ke bazotalela bato mpo bato mosusu bakokanisa bazozonga te mpo bazotala miso ya bato mpo soki bazongi mikolo oyo bakoloba bino boza na mawa te mama na bino akufaki kala te bato bakokoloba bongo me bango bazotalela wana te pamba te mutu nyonso oyo akendeke mosala meme na Congo meme na poto partout meme atekaka biloko na kwe soko akufeli mutu eza na bajour oyo akendeke te to atekaka te me mbala moko akozonga mpo ezali oyo ekotiselaka ye mbongo Jenima Kokonzoni TikTok eza likambo ya succès te eza likambo ya mbongo succès eyali me ekotisaka mbongo donc via Jenima Kokonzoni soki ezali echanza boye via Maria Tumba soki echanza boye ezali mpo na réseaux sociaux oyo moto esali bazwa mbongo wana donc elakisi eza priorité misala na bango Jenima Kokonzoni akokolinga zonga lelo me fo mpe bandeko na ye bango mpe balinga bazonga mokolo moko yango lokola batraveraka na groupe Jenima akokoya bongo te me akokoya ne mpe lelo tolobi alors Jenima Kokonzoni soki ye akozala toujours pour le moment na se ya Maria Tumba pourquoi Maria Tumba bakabelo basuki mutu aleki ye na publicité ya suki aza te mutu oyo suki evandaka na mutu na ye ebongisaka ye na mokola lelo oyo na bato tu bazosala publicité na basite nyonso ezala na États-Unis na Europe na Afrique partout na monde entier mutu aleki ye aza te soki otali kaka mutu na ye ozokanisa eza kabelo te me bima bongo na mutu na ye eza deja avantage ya kosakana te alors totali siko bilamba oyo azomeka na oyo azolata azoteka en tout cas ezokende mpe kitoko na kote bilamba akokozala ne première te mais aza na parmi bapremière pamba te chacha d'or mpe akendaki bisika Maria Tumba asalaka publicité ya bilamba ye mpe alataki bilamba en tout cas ebongisaki ye chacha d'or en tout cas publicité na bilamba alataki nyonso ekopesa posa ya kosomba ngo na mwana mwasi to mobali apesa mwasi ne mbongo akende mponda bilamba alors Maria Tumba yende aza na jeu complet po ntango atiakaka belo en tout cas ata chacha d'or alati même bilamba oyo Maria Tumba alati ate bongisi ye neki Maria Tumba to ye son aleki moke to oya chacha d'or ebimi bien koleka Maria Tumba mais Maria Tumba tango bakotali na mutu tina se Maria Tumba akoganye kaka po vraiment avandisaka kabelo to kabelo evandaka na mutu na ye na ndenge ya kosakana te zéro ya ba zéro faute alors Maria Tumba
récite ya kosakana te, prophétie ya Karine Mokonzi la baronne ezomonana. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana, chaîne de qui topo, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama, on a na koza ngisaote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana, chaîne de qui topo, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama, on a na koza ngisaote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na abonné bafa nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi, JP Kiama. Bonjour, na Elengi ya Komba Congolais TV vraiment. Amour na zana, chaîne de qui topo, ya boss na JP Kiama, ta ay boss des boss ya ni ama danger. Donc Maxime Tolo la zaki. Ya boss na biso JP Kiama, nzambe na ngai. Ba boss bazali ba boss bazali. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, te ba mbote belé na mon boss JP Kiama, on a na koza ngisaote. Donc na ko lekate sana, napesa mon boss JP Kiama, boss des boss.